mbote ya mingi na bana nyose ya Kongo na mokili mobimba bipai bozali mbote na bino ya mingi bandeko likambo na kolobela lelo to makambo na kolobela lelo nalingi te esala bino pasi mais ngai nalobelaka mingi na baproverbe nalobelaka mingi na barealité bamakambo oyo ngai nalobelaka nasengaka na bana nyonso ya Kongo base base na culture ya Royaume Congo base base na ancienneté go kikuluki eto base base na oyo bango bayekolaki tango bazokola na vi na bango po bakoma oyo baza lelo bandeko na ngai naza na eloko te oyo nga na bombaka makulu ibobange mono kotele muna kikulu kotele muna mambo meni nanga po batieleka nakotaka kati na bino bandeko oyo nakolobela lelo vraiment bokalkile nga te me nalingi bokota na monde réel na monde réel parce que mokolo kozwa bino na kozala te peut-être vous avez la possibilité de vous faire vidéo mokile bayango vous allez garder ça comme vos secrets ou peut-être et ko sala mela yo et ko kende na vie na yo et tuisi yo même pe leyo bato bayebi yango te disongele ko mamu ibo bange mono makeleka mamu ibo bange mono mambo makanda mambo mato banga ma meni nanga po muna lunjingulo atu mubanga ma meni nanga Manu Zakaria Mayala Diogo Pilula Maître Jibril Ediona Pangama Manu Masivi Ngombo Masivi Butama Irmão Domingos Betokele na Bélgica Manu Sandi na Bélgica Pangama Ndolo Bonda Ediona Bisikinima José Wanduka Bisikinima Pangama Gouverneur Apache Bora Bisikinima Pangama Oncle Zola Bisikinima Oncle Zola enge musikanda winanga família Kipfulu Oncle Zola de muito tempo makamususu na bombi mengana yo to solola yango Manu Miguel enge kuze Zola de muito tempo Zola de muito tempo kaze kwenge ngana kwa liaison Manu Miguel, Narcisse Miguel, makambo tout expliqué par hasard. Mokolo musu noso na Oncle Zola de muito tempo na Suisse a touché ba makambo wana. Oncle Zola de muito tempo na Suisse. Manu Narcisse Miguel Narcisse. Manu rona ndeko moko na Suisse Oncle Zola de muito tempo. Kolo asunga biso ndoka chance wana ya ko bomona na bosolola parce que bozana ba connaissance oyo leki oyo ngai mono kibunda nkisiko leki na ngai Socrates utapolo lo tua babo lo ndie mono emono Kongo ne capitao lembe kafukuweni Antonio Kasa muti ya fungu alingali ya ngai et pourtant na fungu
kombo ya André ki amene eza kuna na Koko Mbongi bakoyeba bandeko nakosenga bino nalingi bino comme ndenge bolinga ngai ewo watu akuphani kangelongi Mori Mau Shora Pastor Chimba Mama Mimi Chemindele nalingi yo mingi ndeko nanga mwasi. I love you Mama Bibish Legi Nangai Papa Kifumu, c'est mon petit à moi. Ani Kule Mampasi wana petit nanga Batermi de Bacho na Saint-Étienne, c'est mon petit à moi. Petit frère na bota mina ye, wana maleki na bota mina bango. Nene Kanka Mabanga, ba petit na bota mina bango. Nene nani Bona Matondo na Paris, ba petit. Makiese Veronica na Londres, baleki na ngai ya basi. Constantine Kanka, baleki na nga. Nasi Kanka na Paris, baleki na nga. Na botami na bango, c'est moi le nez, c'est moi le nez. Ah. Apangizama yeka etete dioko yekatule nkande katule mwanze waluku mbonangi baba emono nzombo ngininanga. Lorsque j'ai dit nzombo, je vais essayer de vous rappeler l'époque, le passé. Lorsque nous étions au Congo, on nous appelait les bazombo. Quelle que soit votre tribu, quelle que soit votre province, quel que soit vous soyez de Mbanza, Congo, San Salvador, de la province de Wish, vous soyez de Kabinda, on nous appelait les Bazombo. Donc, ceux qui n'ont pas dans Muzombo, je vais seulement dire que je suis au Congo de l'Angola. Mais je vais préciser les lots. Vraiment, je serai clair envers vous. Nous avons Jean-Pi. Jean-Pi, automalade Jean-Pi Bobby Woon. Tous allons na matanga ya Manu ou Papa Antele Bomba. Jean-Pi. King Vako. Adam Kweno Njole Sasula Kiamsito Lule Mvuka Njole Sasule Unu Antele Bomba. Antele Bomba veut dire Bakosiye Munaki Kongo Nsunda Tezo Engeye Na Antele Bomba. Donc Bakosiyo Na Vreki Kongo. Bande kona ngai bolim sangai ndeko na ngai Domingos Vetokele namona bo epangyama panzu wa bilio eyani nante bomba bo ambunini emambo nkembe malufunu bo antele bomba. Adile mwana ya Père Mulangi endiona mwaneto. Adile mwaneto mwana Père Mulangi ya mwasi. Bandeko lelo oyo makambo na kolobela nalingi bovanda kalulandi ko boya tubo makata ekata mutu musibo nakala yenge bo makata atu akonde ngangu
kainanga mazoa kobo nakala kata luti de zoa mama Arlette Teso bandeko nakosenga oyo nyonso na lobaka soki na moni tungisi bino po bengi ngai na 00244 740 40 22 3 27. Comme ça, tout ça la échange ba idée ou comprendre on a le blé. Ce que comprendre ki ngai te nako limbolela yo. Na so ba ki Congo bandeko bokota na YouTube. Oyo nyuso kota na YouTube obeti Ana ne Congo. A-N-A espace N-E espace Congo avec K. K-O-N-G-O. Du fait que na lobaka mingi en parabole, baka mingi na lobaka ba comprendre te. Mais ezoka moi tant po yo muto vanda. Vous comprenez que mambo ngaka boba mambo mamfunu Maître Djibril Manu Ibrahim na France Mbutama Mavatiku visi muna tsingumbwa. Là, je dirais c'est mon oncle. Parce qu'il y a Koli Naba Mamananga. Un vie à moi, c'est mon oncle. Bande Kolelo, nous avons une histoire à raconter bino. Manu Matondo. Il se trouve au Canada. Pangia manzolu vonda mono na pita vo fuidi mono enge kuizidiko nandua kama na ulu mukunzika ini na yivuide vo nzolu vonda luweki kala vo kato mwende ko kesi diko kadiambu sikamene lukambi yatu kono musikama ngina ekyo lo musi sikama mvutu kidi munza ngizizinge diaga ngiza kukambe kakengeye nzolo vonda enge nzolo vonda mono fuidi mono mukunzike ngekwisi kunge ngizi kukamba bosi but voku kembe makele kako mvutu kidi munza na okema namura vo makukama makele ka fuidi diaga anzikidi nzolo vonda nzevo seo seva kasi ikanda tufete tunga mulomba ngini nanga muna kanda dia ukulu dini Kongo muna nzaye mvimba tokala yenzola tozola ziana tokala pakimosi modimika mimbwa tungi katuvondiko mama Maria na Strasbourg panga monketo kipila keneko kienga kituya amindele abiri kituka atamona boka botu fuika ke unu mbazi kula kiala kenyoka kimbote kiyako epembele kosi bo ikosi mwana kosi ikosi ntekelo kosi ikosi tumvulu kosi ikosi kabena mutu kotuka kuna nima kosi kakala kombo kakala tsusu kakala meme mokatu aukulu kosi domingo zifetokele nzevo museba ulina Obe Lundoloka Bukamba ngina ngikanda Maître Cherige na mama Mimi na Lyon Raphael Mapasi indona leki yama kulioka zingla ngiyani apangizama mai bobe unu mulomba ngina kukanda dia ukulu lokala yentima nzamba muna kikongo enzau inzamba
l'éléphant. Les vrais Kikongo, l'éléphant c'est Nzamba, mon Kikongo. Mais avec l'évolution de la tradition Congo, il y a aussi des noms qui sont venus. Donc, avec le temps, au lieu de dire Nzamba, l'éléphant, il y a aussi une autre appellation que nous utilisons, Nzaou, donc l'éléphant. Donc, lorsque vous entendez Nzamba, c'est l'ancienne appellation de l'éléphant. Nzaou, c'est la nouvelle appellation de l'éléphant. Là, pour vous dire que dans les langues, comme vous en connaissez ou vous en parlez, il y a l'évolution. Il y a des langues mortes, comme il y a des nouvelles langues, des inventions, des nouveaux mots. Donc, Nzamba, munatangu wetu, munatangu kikikulu kiekakizeto bo, Nzamba c'est l'éléphant. Avec l'état, l'évolution, nous avons l'appellation Nzaou. Donc, Nzamba, Nzaou, c'est l'éléphant. Nalingaka kana limbo le sikawana. Bandeko, j'ai une histoire à raconter. Na année 90, 90, na kendeki na Suisse. Parce que noko suga mama, noko José Kemena, en Angola, avec na Suisse, na bana mine. À cette époque, ni quand en Angleterre, ils avaient pesama déjà. Et puis, autre chose, n'a encore raconté, ils avaient salema. L'histoire que je raconte, c'est une leçon que je donne à mon fils. Junior, listen to this carefully. You phoned me, you were at your solicitor's office. You tell me that 90, you had a pretty citizen. Junior, Nagina Musala, man. I know you pretend not to speak Lingala or not to understand Lingala. Verniche, listen to me carefully. Daddy, Uta Polo, Paper. I'm talking about Fulupinga children. Verniche, você a primeira. Junior told me, what have you done for me? Ew. When Junior came to this country, it was his mom that brought him here. It has nothing to do with me. I never brought him here, but he came because his mom sent him here. What I'm doing, what I'm saying, olha, eu quero que vocês entendam. Verniche, Peppa, Daddy, Nies na mamusia mwasi na zabusa na kombo libi sangai, Polo, Uta. Bolim sangai parce que tam kanda zotung sangai donc bolim sangai. Ndeko nanga leki nanga mwasi makies Veronica. Say Junior came to this country, my sister. Makies Veronica brought him to this country. Lelo oyo Junior, what have you done for me? Soki mwana nanga asana mboka oyo, c'est grâce ya défunt l'ingénieur Fulupinga Landu Vito. Que son âme repose en paix. Bof, que ton âme repose en paix, que votre âme repose en paix.
bof, je vous garde ici, je manque les mots. Quelqu'un que j'avais connu de grands cœurs, ouverts, quelles que soient les circonstances. Ici, je dis bien, quelles que soient les circonstances. Donc, chacun de nous a ses défauts. Mais Nabomoto, ça ne manque jamais. Verniz, quantos anos nunca mais se encontraram com Júnior? Eu apreciei a vossa presença no casamento do Júnior. Eu vou ser muito aberto. Na sepelaki, oyaki, yo, uta, na mwasi ya uta, na ko se rappeler te bozaki na ye, oyaki na libala ya Junior. Verniz, euti na motema na nga na yebisa yo. Osalaki nga esengo. Hoje Junior pretende não entender nem português nem lingala. Today Junior pretend not speaking or understanding English, lingala, Portuguese. He pretend. I was happy to see you in Junior wedding. And I did appreciate that. And I do appreciate that. Up to now. I would like to say thank you to you. I never had the privilege, the time probably to come, but I'll do my best to find the time where you guys and I sit down, have a meal. I'm trying to arrange it. That's what I am. I have to show my appreciation. I guarantee and I promise Verniz, Daddy, Pepa, Nouta, a sua irmã mais velha. Tenho um nome aqui na cabeça. Epa, peço desculpa. Epa, talvez a nervosidade estou a perder isso. São filhos do Flupinga, do engenheiro Flupinga. E a minha irmã, minha prima, Mana Clementine. O Junior, hoje, se não fosse o casamento do Junior, nunca mais se encontrava com o Junior. Bandeko, ou nazo parler sur moi nanga, nazo parler sur la réalité moko ya mokili. Ndeko nanga toye na poto, komona muto vanda kana ye mwana na yo abalokeli yo pour ba intérêt personnel. Bandeko, ndenge nazaka na Angleterre, nazaka na mwana nanga ya mobali komona ye Junior. Bato mingi bayebi ye Mireille Mbeka avandi na Junior. Ezebio, Dina, Binta Touré, Gina, bato na tanga na bango na université à cette époque. Bayi mwana nga. Bandeko, na ke na Suisse na 90 parce que oncle suka mama nanga zalaki kuna. Junior, listen to this carefully. À cette époque, boyi makambo ndenge zalaki tout ça. Mikanda ezopesa ma ngana ke na bi oncle. Faut que l'on a terre malamu te parce que pour mukanda poto c'est ça le secret. Oncle langa di mingati. Tana comme na Suisse, ceux qui na avion et quitté na Genève, il faut na train na ke na Lausanne, na sala na ke na Fribourg. Or na Fribourg, il faut quitter na Lausanne, au sali échange wana ozui train à Fribourg. Na comme na Fribourg, là je parle 1990. Na comme na Fribourg par hasard parce que oncle il était là, na côté na vieux moko magasin na 90, 91. Ce qui n'a pas l'erreur était magasin ezalaki na Fribourg. Ezalaki côté ka nourriture africaine. C'est un magasin moko.
Mama wana zaki ya ba Congo. Papa wana zaki ya ba Congo. Mobali na ye zaki matadien. Bandeko, bolim sangai na zala un peu clair. Likambo, lisolo ona lobi ango lelo. Po etungisi nga mingi. Kulutu wana azaki matadien. Kulutu wana nasalaki deux voyages. Nake voyage liboso ya mibale. Nasi voyage ya misato. Nasi voyage mibale, non pardon, voyage mibale. Souvent na kende na magasin wana ser wana kipaka na mobile na yeme. Son mari était matadien. C'est là qui Mounianga, mais il était de bas Congo. Souvent que j'allais là-bas, je partais là-bas, il y avait un mec à Zalakakuna, John Autaka Allemagne à Yakakuna. Mais dans la nationalité des gens à cette époque. Parce qu'on parlait que, ah, quand Angleterre, c'est difficile, Angleterre, Ngabiser, Ngana cause de visa, na 90, na première année graduat dans l'université à cette époque. Le secteur, Ngana cause de visa, tout ça. Tout est dans l'ambassade de la Grande-Bretagne. Donc, ça m'a dit que non, il faut voyager dimanche, samedi. C'est la limite, mais il y a un visa. Et ça un jeudi, le vendredi matin, tu es à Genève, tu es dans l'ambassade de la Grande-Bretagne. Tu es comme tu es dans l'ambassade de la passeport, tu es conseiller, consul à côté de Nangaï. N'expliquer que non, eux cousine ça fait des années na kutana na été na mona na été na linga ko visiter ngai wana interview ba tuni ngai ba kina besoin na mikata la kina na sinon consigne je rentre demain le samedi parce que les niveaux dans la classe il faut dans le samedi parce que abina ngambo d'accord tu remplis ba formulaire tout ça abina ngambo le les aboyer na ko pesa ye visa. Mais la condition moko soka comme en Angleterre bako benga yo immigration il faut yo ya c'est ne kadana yo ba kotsaye ba pesi ser wana visa bande ko ya Suisse na 90 91 soki nazo mélanger yango mais 90 91 junior I had my nationality that's why the sister was giving the visa na Fribourg na ane wana magasin kaka moko ezote ka nourriture africaine. C'est un magasin congolais, RDC. Quand on a écouté un consul, c'est le consul qui me promet que non, d'accord, alors, on rappelle le consul surtout, tu as un passeport, à 14 h, il y a un visa. Le même jour, on a le vendredi, tu es à Tongo, tu es au lien à un restaurant, tu es l'après-midi, tu es un visa. Bande konanga nzokane garçon oyo na kuta na magasin. Ba voyage na yaka na Suisse ou ta Allemagne azaka copier un ser wana. Samedi na zongi une semaine après via benginga yo me petit mais ser moi c'est nga comme sobe ngati ngabi o. Mais na zeli abenga nga comme aéroport ba benginga te c'est ka yete nzoka ne ser visa wana zwaki ba itiliza kingai akena ye Allemagne pa ya copier na ye petit otokuta na shop. Bandeko mon vieux a bengangai a menaçangai n'explique non mais vieux sera ye awate elle n'est pas ici soka ye na ko benga ye bosolo la na zula ke ngai na koti mikanda na 10 h na 14 h ba pesa ye visa bandeko bazalaka na Suisse 90 91 ser o ya kina magasin na Fribourg mobile na yaki matadie bana matadi muzola beno landa di solo yayi parce que moke victime ya mamambu mingi les bons cœurs ne payent pas quand ça la bon cœur te oko payer oko subir bon cœur ezako nyoko la ngai lelo quand ça la bon cœur quand ça la ba sacrifice pona batu oko futa ser wana na jule visa Angleterre na mukolo moko zaki difficile. Nous avons des garçons qui ont un magasin à Bango, à Copenhague, à Allemagne. Tu combines que c'est un zélier samedi, samedi, les dimanches, les vieux étaient énervés à un niveau. À l'Obama Kambo, Nandenge, Bakoliangai, tout ça. Nous avons des serwana à qui n'est pas à Copenhague, en Allemagne, bah, utiliser le mot Kangai. Vous avez que nous avons peur. Dieu merci, secret bimaraté, secret bima.
Kulutu ti lelo obenga ngate osenga ngai pardon osenga nga ba excuse mbuta munu ngeke mbuta ya mbengo kisimbi meka kula amekuma mbuta anike nuna anike kufua bisimbi ya fioti ke bakaka place mponaka kisimbi ya fioti bubu mekulaka kisimbi keka kisimbi Kulutu j'avais bien dit que mlina sala yimbi ve et Kulutu malfaisance yina muke salaka ya ve Kulutu usimana ve muko tsaka bima na Suisse ba produit ba shampoo ya tsuki na osana na maki seulement pour vous aider grand frère amuyo matadi mbengo ngefutaka munu na kufinga mais lorsque le vieux avait découvert que votre femme n'est jamais venue en Angleterre vieux tibubia ngepi amunu suite fait Mbagaka visa parce que j'avais la nationalité à cette époque, à 90 ou 91, si je me rappelle encore. Junior, I had my nationality in 90. So when I went to Swiss that time, I had my citizenship. It allowed me to apply for visa for this sister. That's why she was given a visa in 1991. Just to remind you, you phoned me, you were at your solicitor house. Junior, if you want a citizenship, you have indefinite stay. Then apply. Go and do the test. You can apply for the citizenship. Threatening me with nothing will not give you anything. Junior, I'm not afraid of you. Junior, akomaki teti, mukumsu na beta ye. Na beta ye coup de tête, akenda na miri posa kufa na mwana mwana nanga. Abimi mai na misu, bandeko, isalanga pasi. Yango wana junior tililo, akenda ba box, me moyen aya abunda nanga ezate, po ayebi ke ndio na kosi, ngo. Donc ayebinga ase amona na sena bimela ye pona niataka ye moko beta na mir nokaka pasi. Junior, careful, play with others, soko sakane they will bury you. Bye bye.